Restez toujours branchés. Na Kinshasa News TV, émission la dame à la lait. Oh, et moi Sinzambe. Mbagaga d'info politique et batéa. Musique de sport toujours n'attend. Jirina Mazoki Nogi Passa. Yanino, Yamayo. Jirina Mazoki Melo. Moi Sinzambe. Nataye yo. Mbukaka yo. Moi Sinzambe. De la de Londres, moi Sanzela Mino, maire d'Epstocadé au sponsor officiel Balobi. Connectez-vous, abonnez-vous massivement avec Kinshasa News TV, vous ne serez pas déçus, c'est bien le tombeau à vie de papa Novelas. Et moi, tu es dans l'émission mal à l'aise, Balobi, bisonde makambo, bisonde solution. Kaka ndenge za la kalelo vraiment ils a pour na Balobi. Dans un sujet mon to partager na dino. Ba ba question ni za na ta mal à l'aise, la réponse ils a invité. Balobaki o fani pour passer les base mais ka bino mo bokomi botie ba vidéo abito ke mimi na vidéo bato ba yibaki chenette ya fani pour na mbongo ba monani to ko lo appelle le sous une émission oyo masolo ya Karim Mukonzi ya anniversaire mami mo présent na poto na ba charge ya Karim Mukonzi a fêter anniversaire. Veni dans l'émission où on a vu des héroïnes, boza pété, bokendete, boza kawana. Caméraman n'a fourni n'a vraiment invité n'a partagé un sujet où babi Jerry Kobetos. Bonjour Jerry Kobetos. Bonjour Nathan mal à l'aise. Babi Veni pena dans l'émission qui ça dans la chaîne qui ça News TV babi émission Zara Moko Nathan mal à l'aise. Na profiter na pesa moto na pas ya Claude Maloba poto na poto. Bienvenue Medina, mon président bienvenue Medina nazolela. Wana moni koko tuka divila ko Riti papa balobi Izi Maele. José Kassé c'est maire d'Eftrocadé Robert de London. On a pena ba staff nanga, on a pena mingi na ki wana mingi na ki London. Jerry Kobetos il vraiment c'est pena ya na émission to partager un sujet le ba camarade nanga Nicole Nzemba maman Mokonzi. Moi Sanzela mingi ba bote belé na ina partager un sujet oro mokile lobaki na biki na biki soki nga bien mutu nanga moko ya site ayamba ki opeka na émission par rapport ya makambo ya président Fali pour ba yibaki mbongo pour ba yibaki chenette na mona ki émission ni sujet on a repartager nga mon côté na biki yo lobaka yo zalaka wana yo zalaka ba épreuve et on na partager sujet on a yo balobi ki bato ba yibaki président Fali pour pas ba monani bazo samba ou ba public a yobaki kete Fali pour pas sali base Fali pour pas sali boye Fali pour pas sali boye mais lelo to moni pena vidéo ya wana ba Facebook bezo circuler et Fali pour pas bazo samba pe to ko betela lisusu lisolo ya Karim Mukonzi o ba charge ya Karim Mukonzi ba ça va fêter mais yo posa la wana ti yo posa la wana est-ce que yo posa la ki donc on a une bengi que lelo to me quand même ko partager sujet o malobeza na mboka yo mote mingi na bato bolanda biso na Kinshasa News so na lobi Kinshasa News c'est que na moni nanu Nathan mal à l'aise on est na plateau et puis na moni maire d'Epstocadé maman ya valorisera toujours bana na ye azoka bana nyonso tout baza bana na ye maman motema malamu et puis na moni Julia Paola elamba maire oyo komone banaka na M na kawana ya France wana tika Julia Paola tika otinda ba journaliste na ménopause wana parce que Nathan mal à l'aise ngana biso yo za na actualité ozo sala zo comprendre yo to banana o kala tile lo zo bunda o sali plan na yo Kinshasa News ozo zo ka news ba journaliste belé ba inspira ba koma na ménopause abani mkona bimba abani musala ki mamu bimba musoba bani mwana mkia koli ménopause donc alinga kota makambo ngé donc keba na Julia Paola. Merci beaucoup pour la question na yo tuningai en tout cas Fali pour pas moni nga na bisa ba lelo photo valoriser pourquoi Fali soit le bilika mo ba baka est-ce que hier encore ça nango prévano monaki ba montre si tout montre oyo a chaki moni Fali ta Fali za makambo ya ontolo ba lelo na tara na lizo to sala Fali a chaki montre wana moni ki ba tebele ba misaki ba montre mais pourquoi la chaki montre a chaki ba montre a ba publier ki parce que na place ba loja kaye magasin hôtel à monnaie to boyi ko tanga kombo ba vol mo ba salama kana ba yibaki ba biloko ba montre
na ba chaînette na mbongo mais bato baloba te fala bazala mbongo te mbongo na totambo nango na nzoto ok bobosani ministère soko ozokala nzela bana tozolia te ozo comprendre musicien nyonso to mboka na biso nayebi ka mission tu baolandanga batambola na la musicien moko to biso ke na minute nana eloko te rien batambola na la parce que bayebi baza bato ya moi par rapport pe ya fali aza Congo fali aza penza musicien oyo aza penza aza na niveau mais par rapport ya mbongo alobaki bamiso alobaki pourquoi pas est-ce que fali akotia mbongo na quantité car na lia concert oyebi na compte aza nango combien mais na compte aza nango déjà parce que fali pupa oyebi ndenge amema biso na world mais bamongo biso eza bamongo ata monta omoni bato bavandi na nzala na souffrance nde baokama monta wana mais na lingomba na bango bafali pupa ba rkeli bato bamongo ebele ozo comprendre balokola ba maître Gims baomona yango eza na mbongo mokili nous avons des musiciens américains batambola bambongo badanger basalaka et puis fallait que nekk place wana nga aza logé pendant combien de jours ayebi nini koyela ete ayebi nini communauté fabima na compte moko boye mais monsieur alobi afali pe a exagéraki akosaki montre na pesa ya prix wana te asalaki po fali aluka kaka base fali ero akoluka base mama fali po aluka base aprouver na mokili nini approuver na mokili abetela biso ba chanson soki 30 quelques chansons lelo ezoyembama fali abeta ba featuring oyo ekanga bato awa lelo bato bakomi koluka basala ngo ozo comprendre fali bayibaki ye et na minute nde toloba nga na sepe nango parce que tous les Congolais ba publier bakomo bomoni omoni na ndenge toloba bona ebiki na régime on a sa photo ya deux personnes wana o bayibaki biloko wana en tout cas tout moi 2 secondes kaka régie la sa biso photo ya bato wana bayibaki biloko en tout cas kini show en tout cas vie apo bushabu mango koto makutata kini show makasi bo esquiser pour na moi mon pépé et puis la senti que linga Congo no mingi opolinga ya en tout cas 2 minutes 2 secondes kaka ba ta photo na régie pour to kozonga sima voilà bana balandi mission nata mal à l'aise na nansi bo comprendre penza bo moni ba photo ya ngwana vraiment ya bato yo bazo sambisa bango bayibaki biloko ya fali pupa ko lo bani pona yango en tout cas ngana sepeli l'état boye fali ka za l'état fachi bato wango bakantiki lokole zaki nango beze zaki boye moni bakangi bango siko et puis nazo informer bato fali pupa tanga baki ba montre bato bakamwaki après tout ba beze ezo régner na réseaux sociaux kulutu na biso faire rigolo pe auta alaxaki pe téléphone na ye ya anor so moni sikoyo après wana grand mon père pe ayaki kolakisa papa chéri pe ayaki kolakisa mais ba koyi pe le omo ya Louis Vuitton ba fali ko ba fali ba na yi mo ba bengai wana pe singo te pas mettre des caisses pour tadi là parti à Londres lobi Louis Vuitton wana eza ya basi monter fali pe te ezala ya mwasi ezala ya mobali sapera boya gelambati on comprend les labo ba kabelo ba boya ngote et puis la maman suspect bakabelo te osombi mais bon fallait qu'on la babasi na ebi c'est mo balobaka pe président de souverain bala te la babasi mais fali pe na moni wa azu yomba wana te wana eza bato yo bato bakufa nzala mokati ne mte sala bamba loba Louis Vuitton na moni bato bele babimi ba mopa o babimi bato bele ba donc bato babimi na Louis Vuitton pour nini fali pour pas jouer avec Afrique ya fali pour pas oyo ya jugement ya biloko na ye babiso balobi te et mutu mo abenga lobi na ngate na tama les eza na ngo base ya fali ye mo ka zuba to wana ko ba pasteur pa koma na bango azimwa mo kila ye mo ko fali za pasteur ndimi na ye mo ko boye uzaka mo sa o ko sa ke mise kufio na o ko tsolo boko moni abi fali ye mo ko bato wana basaka mo siko soki fali o luka base mo esala combien de jours et c'est là qui n'a pas besoin de oui mais si qu'on a sens qu'il pour ta bague ok album il faut et prêt bien on m'a dit pour mes amis batourner bazana besoin ba luka base na sima fali base na ezali ndia eza pebena na ebisa bato ba ke menene ba boa vida papa no village ba na ndia yi bazana ba sala ba studio minene donc ba ke na ndia yi ba beta musique ba tika ko kotsa fali na makambo et puis moi na mayele Nathan na biki au passant en bas de l'école et là moi me suis monné ambriya baninga na za moi mayele na chiki soko la ndio ozuite fala za bongo fala zo ambriya bino babino ko wana ya ça disque abeta deuxième volume ya contrôle vous comprenez mais bino bozana nini elo ni kunde la bango na nini so zo ngana moke na moleki dernièrement on était ko la musicien mo ya Ferra tout moleki fait mo Ferra bia ko sala fitinité qu'il fallait wa biloko wana tsa ba famille na moni Ferra zo bimsa disque na ine à cette moment featuring et puis album international
kasi yango na yebisa bino ke baomesana nde tolobi pa ya faci baomesana elo mosusu okoti yango na mois d'août tie ekango awa na kingo ekangi oyo ebambi voilà ezomisa so na procédé ya makambo afali bakomi na niveau non leta na biso asala mosala na ye bandeko wana mibale wana bande soki ya 3 personnes wana bafoto nde totali wana bazosambisa bango bakolakisa place oyo biloko soit batekaki soit basalaki nango nini bakolakisa yango babenga alobi na nga Hervé mobali alobi na nga bina tama alobi eza na vie moko mpe aza na nsima makambo yango nde tikaka ngasi bon nga na ye koloba makambo bavie te mpo maloko ekomi makambo okangisa nga na ye koloba makambo bavie te te nabangi te mokonzi na ngai nga aza moko na suka bafeli tisekedi nalinga naloba makambo naza nango bapreuve et puis nata mal à l'aise na biso so eloko moko ntango baoloba bongo tomoni ceinture ya $13,000 ceinture à $13,000 et puis griffe na ngo bamoni on a réseaux sociaux wana pourquoi na bibi bambongo wana ba musicien na biso basombaka biloko wana ntango lelo Congo ezaki na moi faillite tozonga na mwa moke mbongo ya $13,000 pourquoi kosesa mwa nini moko te benga nini Ophelina moko te ozwi mwa $13,000 na otia yango anje po bana wana bazwa ta lipa ta gâteau mais yo ezosombela mba ya $13,000 nata mal à l'aise en tout cas boza ebele te na chronique merci beaucoup pour na question oyo parce que pour réponse pe ya kitoko eza fallait azongisa mai na kisenso yobi kisensu ndenge ezalaka toza bakinois azongisaki mai na kisensu akende kovisite ekole moko na kisensu aliaka na bana dernièrement na bamoi euti oleka aliaki na bana ensemble f victime esoutenaka babana oyo baza baorphelin aza na fondation na ye donc aza motu asalaka déjà makambo omoni mbongo ata oza okeye te kotombola loboko boye commission boye c'est normal baza bajeune à part président oyo ranson mpo azalaki na fondation na ye à part ye mais à part fali oyo ranson eza na musicien mosu nayebi te bao bapesaka tele te badoka babokecu atika babeta musiki awa ye eza mbongo te aza na mbongo te abeta musiki na ndako ya mobutu orphelina nini akenda ape atika mbongo ata koleka ata na homme de veillard ata na poto mpe kuna baorphelin baza kuna apesa bango mbongo mais bafali pour palelo baosala ngo bawe ranson bafaire ekola faire ekola mpe namonaki dernièrement utaki kotala bana alie na bango eza bien ça encourage mais r mpe esengi moto asakana asala mpe mwa badeni wana eza trop ebele $13,000 wana kosala bozwa lelo mpe atela so bata vita mwa motuka na compte mpe ya musicien moko mpe bamute motuka eza na compte eza baide ozwaka osomba ceinture te kosomba ceinture mpe eza mbongo omoni ozolia eza ya yo ozobomba eza ya yo te via po bushabu yeba yebi bafere wana bafere mpo poza moto ya bilamba manguko to makutata l'homme puissant l'air d'être trocadé wana moni bela de London jeki kobetos eza eloko moko oyo lelo esali mpasi mona ndeko na biso msu aza mpe idole na yo msu mpe idole na nga mais aza idole na nga te mais aza kaka ndeko na biso oyo asalaka mosala malamu Karine Mukonzi lelo tomoni afete anniversaire na ye ezalaki le 6 so na bosani te le 6 mais ye aza na poto bacharge ya Karine Mukonzi loba nanga vie nanga Gautier business bafeteli Karine Mukonzi quelque part na bavideo tomoni yo oza te babengisaki yo te mpo yo na bango esimbaka te na vie nanga mpe nani Rolex mpe na moni eti natama allez-y comprendre que na kama kutu bon ngai na okende anniversaire on est-ce que nga naza bacharge donc ils ont la charge mais quand même attends te nga na bacharge joyeux anniversaire basouetaka mutu anniversaire omoni fe na biso waze quoi akotisa eloko na mboka okongo bato ebele baignorango omoni tozalaka bahypocrite te mutu ozoyokana na ye elakisa bato ke nayokanaka na ye mutu osololaka na ye kosala sambla te mutu wana ozotanga na nga na ye ya pas photo ya pas match yaza ye nga naza nga te nga nasepela na nga kaka te na batitide na ye c'est fini tovanda boye te mpo tobebana tosala boye te mpo tobebana tosala relation te mpo tobebana na nsima mais nasepela te na batitide na ye na kwene nga na kwene na ngai nga na kotika na kozala bacharge te na baage na nga oyo nazala charge ya moto bongo ya bongo nga na nga charge ya manike de john naza charge ya kisinmanike aza te kisinmanike ozala place wana eske eloko wana esala eza niveau ya manike eloko wana mwa nteke wana basali wana eza niveau ya manike olobi ndeke rolex baza te rolex bazaka esalama te rolex bazaka omona moto ana poto
ah ba fêter ba ça bon salamate et salamate moi et salamate fête anniversaire il y a groupe il y a WhatsApp il y a Noirite Gemena ala tsepo ba polo to kenda wana ba na niveau ba meme ke ba meme trop likolo ba meme likolo ba suki wa ba kira likolo enfin comment vivre likolo peut to sala ba ngana ça ba charge lo ba charge wana bo ba petit mo ba ina ba simana biso yebi to bani masolo na lingua na internet ba petit ba yaki ba comprendre que ah mais toi fingara trop le quoi fingara trop le quoi la place ali moi comme on a finga ne wana le quoi pas un problème ça m'a indiqué to landaye to comment ba charge pour afula biso c'est ça afolo onde ni Karim Mokonzi mo babina batiso le bio te Karim Mokonzi na kanda te Karim Mokonzi mo sala raté siko mbongo ya pesa bango yo zulu bazo abo wana te ngona bima mbongo te mais na lobika ne bango ti basali fête wana yo pesa bango mbongo euro yeza na mukanda pour western kuna pour kendo ko ta banque foza na mukanda ana mukanda to tinda ndingeni fatina na kombo mutu mususu siko bango ne basali fête mo za organisation bango ya kimalanda kimakujos biso benga ngoma makujos bazo kudi yanga ba pecho no soto monyo na bilongi wana baza bana bayeba na sima na internet na yebi bango très bien mais le mot comme singai j'ai correcteur baza niveau maniqué te ba niveau kisinjora te ba niveau gérité baza niveau gloro langité et le mot comme singai na yebi te fana endroit fana ya na ya tendresse mikolo le gala mona ki na ba Facebook pour se tra mini Facebook tendresse na Karim Mokonzi bazo beba na mena ba vidéo na moni tendresse za na pesu ka longa wa bundi kandi ngo biu yambaye nga za ile ko lokote kandi ngo ba yambaye waza petite sœur na propre faut yambe pe na panza indusa a expliquer moi très bien amutu na yote wa mutu na tendresse na tongo mutu na tongo ya chiche gloye na tendresse ta ina ba tendresse mala le tendresse di bingala sirene mona bulu ba loketo pete bisa kwa yo azapeza tala be ko simate ya ba Frida ya ba Neftali ya ba Deborah Mishika vie na ngi la hoda na Paris wana na moni vraiment nous comprendre que tozo kota kaka wana za bano ba luka ba yeba na batia bangoka yango faut bandima basala ba charge so pourquoi ba charge kasi bango même na mi pesa ba charge ba finge tant ya fini ba na poto ba na kishasa ba répondre pour ba biki pour yo so fini mutu ba répondre allez yesu atindi bana ne wana et puis mutu atinda ba to ba finge le bato aza lâche ama kokite pour le tingai so finga na 12h na otinda mutu afinga ote no boko ofinga ngo fingi na mutu ande to fingi ensemble ba charge na ba petit ba oluka na bango bezi et ba mère na Julia Paola voilà mon vieux sous les Bwangala en tout cas toujours continuer kaka émission toujours kende lelo oyo tumonaki eloko moko esalamaki na Facebook yo kotalaki yango mais amongo tomoni eswanami kaka boye ya Koffi papa Koffi Olomide biso tobenge Koffi Olomide na Karim Mokonzi ekosimbaka te mais lelo kaka boye porte efungwami Koffi Olomide na Karim Mokonzi na studio pe vie rambazinga pese kaka baise o mokonzi masana lobaka bisou pese ngaka bio pese ngaka mwana ngaka baise koko ngaka lobaka bongo pese baise bona nini les noms de Koffi papa Koffi Olomide basali clip bangona Karim Mokonzi le nom de papa Koffi Olomide a répondre qui sinjora na manike na ken piano yoko kolwa ni pona ngo bon omoni musique na biso ki na okufa bato biso to kotela eloba manike bato biso to kotela bato biso to finga bato pona bango mais lelo bakoma décevoir biso yango moni mikolo yo na lobaka makambo ndeko na ngai concert na moko azolobaki bakende na bandia yi awa babeta album so balingi koswana so balingi balakisaki ba makasi bakende na ndia yi pour lelo yo ngana mona mobo abima afinga tous les leaders mais pour décevoir biso na ba musicien possible au poussier pembeni na yo ko fait aligner ba rando te yebike comme on est so alingi ba rando te asala vidéo na vewazeko bayambani ndenge ozoba bapesani base asala video na pe na biso le roi de la forêt tomona penaki bayambani wana pe tomona musique akongo ekomoke bien mais soki ana mwana wana te abani malema ne babani wana pa mwana na akende pe pa petit na ya kumisaka oyo aza star amonanaka te papa chéri jibe mpiana ayamba ye wana pena na ondima ve ndenge olobayeki tokotumba kote nini na changu na mbinza to wapi
pour asa star la monnaie. Mais là, on peut qu'il s'y joue à ça qui m'a bé, qui s'y joue à des filles, la petite. On est mal intentionné, on est mal et le bibo a vie de papa novelas. Bato ba vanda pemena bato. On m'a pas pension na ba vanda pemena bato le ba vie beaucoup. Ba malanda ya kofelo midende balingi ba sa kofi ki balinga kofi ba kosika njora makam. Maman est-ce que bike na mboko njora kota prison pour na kofelo midende? Mais kofelo midende a misel ba prison bide. Pour va no monde njora abeti na Facebook te. Ngai na publier ngana vie na ngakara. Yo pe publier vie na kalezaka nani. Devoir à domicile. Jo bide photo yena mopao vena nga ya kala ya tongo yope publier pour relation basali siko za mikolo so bien publier publier dans la publier nani atago la lingua la poya za mona lingua la publier l'idée la bonga lingua la vena ça tika so père son homme nani papa Lutumba problème de moi likama ça va venir ebele ya ba musicien nani pour le baron on a mandé quatre ça pena chikicha ouais la quatre répétition pour on a na obunda na la zambo wapi ya bututo ya moi na papa cher nani na papa cher l'idée à mon on a raté c'est guépé tu pena pour ça pembe na pour ça na wa aza mona bila kelima be et puis relation na mo pa yo simba na moté j'ai même ma coupé même pas 6 mois. Et comment me l'a dit? Voilà, bah, l'émission, à l'aise, vous sentiez quelque chose qui a la réponse qui a j'ai Cobectos. Vraiment, tout comme la émission, moi, conseil, na bandeko, na musicien, bazo bunga, bazo tata na rando, na bato bazo ndimati, bazo loba, oh, mutu basali bepo na base. Conseil nous couper ça bango peut si numéro téléphone bambote et salam bien. En tout cas merci beaucoup Natama laisse pour yamayenga pose ba précision ma fali wana to le bien oti kamara mwana tango musicien moi to tambo wana bien naye pour to sala pena ba bo avide to mono kama bibi na somme moko boye pour ebiki ya obima na ba ndeko ne na biso nga c'est ça ba ndeko ne fali pour pas grand artiste somme on a so bimaki nango yo zana doute nango tala siko ba bien au fallait ça non autant vous en a doute nango et le bête yemo bolo ba na somba ba nombre de vies bino wala mi to ka boso ma ba nombre de vies donc ba to na ba kangi ba on a niveau province est-ce qu'il pas fallu pour pas kenda ko beta wana donc bazo samba ba to ba yibaki ba montre cher wana na ba mbongo wana bandi ya ba escroc wana ba kangi ba so tali ba fast na on dit ba ça ba tout mo ba uti ba côté mo roboui on entre ba Nairobi ba uti ba côté mo ba Zambie donc ba bilongo wa bongo ce sont pas des Congolais et des Congolaises donc la précision à moi et puis nata tunaki nga pour mon anniversaire ya l'autre là nga na okesa nga ke na matanga na otoza na matanga non chaka et puis ndeko na biso momo abedi ba na matanga même sous to koza na matanga nga ke na nini fête pour na yo ya poison qui n'a fait tité avec ça maman fait pas moi sur ma kapinga merci beaucoup na batutu bola ninga walinga finga ngapina a rappeler ngana na litutu na elongi plus 243 90 30 36 36 30 165 90 36 30 165 merci beaucoup na Julia Paola maman mokolo tika kotinda ba journaliste à ménopause au basi ba sila gaz ba sala rasouté sans actualité donc tika ko fi kotinda ba finga Julia Paola agency merci beaucoup pour na ningo zongi na maboko ni mo loba na zongi na maboko ya tata et puis merci beaucoup na manager na en tout cas merci bon avis des fois ça na papa Novelas donc ba oraki mutu azosala nde musala bato ebele bamibenga awa on a attaché de presse ya fwati totikala mona ata na conférence de presse à modéré te totikala mona ata place asala marketing à musicien te o soit des attachés de presse hérité wadana be merci beaucoup loko yoki biso olongola ka pembe na lelo to sosela 1000 ange 1000 démons on masanga c'est lui disons que c'est lui mbungu voilà, tout le monde appelle album en avril. Oh, papa Novelas est limité. Donc, le 24 avril. Donc, sans Kobanga, la voix du maître. La voix du maître, c'est ça. Voilà, la voix du maître. Bourreau, il nous ça y a des gars à Massalama. Comment il sortait l'album là? Flicky de Onia. Flicky de Onia. L'album on est là-bas, Massalama, c'est vraiment, Nazolele Makasi. Donc, d'habitude, ndeko na ba soldat bazali et les bien. Voilà, tout comme vraiment la sous émission. Merci na bien nous vous accueillir pour
landa biso merci na ba o pe bomesana ko loba n'importe quoi ko komana ba baloba commentaire ko finga yo okenda poto ko finga ba mona muninga merci na bino na ba finga yo ouais ba finga ngana sa ke mission mona parce que ma papa to moi on va finga be c'est diko ya maison mère na biso malheureusement pas parce que serenga po ba commentaire wana ezalaki moi na ngani mbamone ba commentaire wana na téléphone ngabi mama tala mutu so finga nduta mama na skotala yumo en tout cas pas c'est que ngwana mais na zape wana pour répondre bino po oyanga pe pour la teza pour te me faut rappeler ba OK ba tika finga bato surtout ba ba kina poto na mbonga nyongo ya famille mbongo na ese kipe moko mama na ba la télévision 14 ABC yo okenda poto mama na tre lo pang po kende poto bando kenda poto mi kuta ba concentrer ozongisa te mais ozana mpona kofinga ntango tosalaka émission baquestion ezalaka biso te ezalaka bafanatique nde bapesaka biso baquestion wana ntongo nga nazosala émission na ngai nazopose invité na émission nakolinga te nakota kaka mpona fanatique sediko aza frère na nga tozalaka très bien toliaka na ye tomelaka na ye ntongo toza na mosala tokosala mosala mais yo omoni oke bandi kofinga oyebi te nayebisaki moko nayebisaki nalengi mwasi te na kitoko soki atie teli alakisa photo mwasi wana vraiment tokomi na suka émission en tout cas soki nabeti yo libakula émission oyo numéro eza wana yo kozala lokola bango tofinga obengi okomi ekosala nga bien mwa bambote na nga kaka ndenge esalaka herve mobali namoni kodeko bombo alanga seruti nkoyo mwana ta nzambe seruti koyo nazolela kaka esalaka ndenge osalaka pa motu wana bapesa yenga na bwaka oyo esalanga bien Guillaume Vangi bambote na yo namoni sule bwangala bambote na yo place ozali namoni JC Katanga le grande JC Katanga petit na yo babi yo sololaka déjà sololaka salaka nga pena zalaka bien nga pena mataka nga pena mataka kotoala bato ba mataka na pesi mambote belé père Eric Nzimbi mutu na nga Eric Nzimbi tozali na kini ebisalaka ndeto yokanaki Raymond Singa ambassadeur na pesi bambote na yo pa yozali mon vieux apo bouchabo bumango poto makutata l'homme puissant balobi yende makambo babi yende parrain na nga donc botika penda wana vi na nga aza parrain na nga bambote belé na mona bapesi bambote belé na la rose mboyo motema ya Eric Lutete la rose mboyo motema ya Eric Lutete wana petite terre na nga ya ndako wana bena leki na nga na bébé na biso na monaki anniversaire na Facebook eyindaki ngaka na zangaki mais kala te na oya bobongisa déjà bobobo la koko mobali ya libandi mon bobobo la koko mama Paulina Soda Gloria mère de Dieu Jimbo mwana mama Paulina Soda na moni mama mete ya munda na moni maître de 15 millions nyonso nyaka na tama à l'aise ya bino ya yeyo merci à la prochaine émission bye bye tozana bino mayeli restez toujours branchés na Kinshasa News TV émission la Tamalale oh et moi Sinzambe Mbagaga d'info politique et batéa musique de sport toujours matin Jirina mazoki na oki pasa ya nino ya mayo Jirina mabazaka na melo moi Sinzambe nataya yo mbukaka yeyo moi Sinzambe de la Londres moi Sanzela Mino mère d'Epstro Cadet au sponsor officiel Balobi. Connectez-vous, abonnez-vous massivement avec Kinshasa News TV, vous ne serez pas déçus, c'est bien le baraton bon à plus de papa Novelas. Check.